Salut, bonjour, bonsoir à tous. Maman, il y a un problème ici. Le tolinto lobela, comment on peut découvrir l'infidélité? Il y a moi, si tu es à mobile, sans passer par téléphone. Comment on peut découvrir infidélité sans passer par téléphone? Sans simba téléphone, on peut découvrir infidélité. Yango, tchelanga ba cœur. Zamute mamalam. Non, mon a ba cœur. O tchelanga ba cœur, o salelinga ba partage. O commentelinga. Mami ayi, pas problème ici li. Bétoile, batwalinganga bazawa. Sombilanga bétoile. Facebook nangi kangate. Kochelanga mito rouge te. Ngana yela kokaba solution. Soki déjà na loba likambo moko ya moi malonga et sepelisa okoleka video nangate sans cha cœur, sans cha j'aime. Please. Aide muninga. Non singa. Nandinga mabiti entre nous. Ok. Dernièrement, la plupart manières yako grand manière autotikali nango yako découvrir infidélité mingi comme par téléphone. Par détective pena biso ba fréquente utiliser ngote mingi comme par téléphone. Il faut soit téléphone na ye o chaba code o bunda pona ko découvrir ce qui azo tricher to azo tricher. Siko comment na koki ko yeba ki bazo trichinga sans simba téléphone pour les mêmes téléphones wana munna mtakoma na bakode alisu bakode misapi bakode maboko bakode makolo nyoso koma ko batela code ya téléphone ne ko leka mutema na ye zoye mutema metikela code ya téléphone na ye koma bongo zoa mutema metika code ya téléphone tellement bato akoma ko bomba ba code de téléphone na bango to komi na mo incapacité bien que moi ça ko kaka ko fungola téléphone mais to komi na mo incapacité à comprendre ki muto oyo a autre chinga lelo mami asale liyo recherche mondiale ya ko expliquer ndenge ri ko découvrir infidélité sans passer par téléphone oui ceux qui n'a pas au tchelanga wana mami okosi ceux qui n'a le bien solo ko bisanga oui mama le bien solo mais naza apona idio mutoko sa muninga zati OK numéro 1 sans simba téléphone mutu soka mobile soka komi distrait moi si ceux qui pas komi bongo a komo rêver Olo bani makambo ndeti azawana te. Olo bani makambo makanisi na ndeti zawana te. Oko betele likambo ako ko répondre na même moment wana te. Ozana ye sur place mais le quoi ndeti azawana te. Mais tozo solo la te Sokinga mutema non aza a. Yo changa ba Qu'est-ce que tu penses? Ozo raisonner wapi. Wana na kaya bato oyo. Bazonga ka avana ndako. Po bakana na ozongo mingi. Me ba mi yibi loko anyao. Abana ko rêver. Yami bali. Tchelanga na sonokosa. Tant la bi ko rêver na sens ki aza même esprit na yote même pensée na yote ndenga zalaka liboso aza susubongo te akomi trop makanisi libanda ndi babenga na portugais trop muito pensativo ou pensativa pona mwasi na mobali mutu wana risque eza risque eza mutu oyo akomaka kokima na téléphone akomi ko changer ba code akomi ko kendo sula na se na toilette soka monio asa lokola très cher munini muyibi mutu akima
Mutu akimaka na telefone. Mutu o mo beaucoup va na ndako dimanche mokola musala te momo naka mo kakosi na kena no boy na kena maison boy na ke luka mai na kena maison boy na ke somba nini a luka kaka mo espace moko be pas sur na telefone ici ka yo zate. Mama yeba déjà ma bekoti. Papa yeba déjà ma bekoti. Mutu wa koma ko répondre ba message na koko a otala ma bekoti. Osimbi no téléphone a été. Mais ba gisement na yewana. O comprendre que tando kyo muibi et copiste. Il ça fait kaka ozala na esprit ya kotala ya ko comprendre ye bien o comprendre qui aza sunenga zala te akomi ekenge na téléphone azo tricher et loko mususu e ko sala yo comprendre que mutazo tricher sans simbaye téléphone na ye isa absence ya caresse na kati ya relation. Ce qui mobala caresse ko susute akenda direct na simba moka bando beta makambo a tricher. La plupart a tricher. 95% a tricher. A komi ko satisfaire yo ti kaka na sala po kaka lobate ti kaka na sala po pose kanginga na 4 heures ti kaka na sala po lobate aka mutabi po kaka comprendre ti a tricher. Et c'est un téléphone te yo moko déjà au sol examen de concept mutunanga zala boité abano zwelanga temps to bana osika to zaka avant yango mona to beti masolo to yambani to bani ko pesa na ba munoko to pesa ni ba munoko to pesa ni ba munoko to yambani na ba kingo pa après to kena makamo ndenge singaka minenga komo kinanga ba direct mba moko boy azo sala ngo mais ana feeling que nango te ana posa nango vraiment que azana soif mana posa yo motote pour ce que mobala osa no rapport azana soif pas azana posa na yo moto ozwelo temps ana désir na o ozwelo temps okenumba mbangu te ako embrasser yo au caresser yo ako yo kenzo to no posa akanga yo atikote. Mais ce qui m'a commis comme ça, le quoi n'est-ce dispatchar yo. Et aussi ça date aussi ça déjà. Ah ou me la té. Ah, bise ça té. Embrassement et ça té à malonga. Caresse à malonga et ça té. Tolo na yo alingi ko chango su na munoko na été. Nzoto na yo alingi su ko kangango pembe na été. Autriche. La plupart na yo bibi. Autriche. Pour au constat la kaka balance ya ndenge bo bandaka na ndenge bo komi lelo. On comprend qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Ce qu'on triché na physique bo été, on triché na makani. C'est le bani na mutu na réseaux sociaux. Mutu oyo ba osola nayi ase marti ba katanga osola nayi. On triché. Tout simplement comme ça. Limbisanga pona maluba ma pena ebi ke choqué. Tchelanga baker. Limbisanga. Ceux qui n'ont aidé quelque part. Chilanga betoile, atteint $2, atteint $1, sunganga, page nangi kangati. Au moins, mobali nanga zalaka, to bandaka boite, zaka, ceux qui n'ont cuisine, koya yambanga na mukong, moi batana sima pas. To bandaka na piscine, to sala nyonso, na libanda to koyambana ko to suko l'ensemble. Ma commandanga ba fait vite, ba fait vite, ba fait vite. Ako préfère vendre tamulayi na salon qui avant dananga. Ceux qui ngana na chambre ya na salon. Ceux qui salon ya na chambre a komi ko invité yo moko biloko laksa ke muninga azo tricher. Ndenga koma ko invité le yo wana. Signification ya tricherie. Ndenga zo invité yo wana. Azo tricher. Et c'est un téléphone te. Liboso zalaka esika oyoza yango esika ya linga zala.
bobeta tour bebo kende na ye bozonga bebo zala na ye akoma ko inviter yo akoma ko peso distance o senti pena ki mutumo akoti na kati mutumo akomi ko distraire akomi ko pesa affection o bana ko pesa akomi ko division ngo par deux o comprendre que mutu nanga osakana libanda ekobiste o comprendre pena ki oaze ekobiste akomi ko tromper yo limbisanga pour non choquer yo esenga téléphone te esenga te ko détective au camarade on na yo ibiso ba vérité grand très cher mutu oya koma ko bomba finance ozo yeba lisusu finance na ye tendenge zalaka liboso za kiso kaza na $1000 yebiso ke bebi to na $1000 auto bomba auto tikali nango to nango 300 mais lelo oyo mbongo na ndenge kota ko yeba te o kaka futi nda kwa futi biloko ni solution mbongo ni sekota kana ndenge banda kana ndenge silaka très cher alingi so contrôler finance na été pour akomi ko kabali banda a tricher yo a comment ko changer ba email na yi ba revenu na nyo so caché en cachette très cher na bombe loté yango soko linganga ko tshilanga mutu ko tshilanga care soki no loba mabe tshilanga wana soki makamno lo bizalo kuta komelanga mami okosi na comprendre que na kosi po bate belé ba fanda ka wana na ba commentaire eza mutu akomelinga biya yana fanda na commentaire no 40 minutes natala kama kamba fi ba lo po makamba ndo lo be makambo sala milanga na yo ka ba mama ba opinion na bango yango ko leka ka bongo te commentaire no esunga ka wana idete moko ya biloko sala ngobala o comprendre que moto a trompé za mobala sala moi si akoma ko inviter yo akomi ko inviter ta ko sukola na yo ko mono mutakala akomi ko inviter avant ko na chambre fo za ya kolala soki yo za ya kolala te a obanga ko na chambre te ako préférer vendre 1 heure de temps 2 heures de temps na téléphone on sona ba camarade na qui a payé autant manque ya ko peso temps liboso zaki bo solo la nyoso bo beta masolo lelo oyo koma pa peso temps ndeto somba tana yi asuna tana te toujours musala akobanda ko fonder ata de misala pour kaka au contrôle ka RN a sorti te tricheur este nga téléphone te moko peso ya biloko o esenga ki o comprendre que mutazo tricho akomaka impatient akoma kanda na iloko esenga bosola wando ganga boni boy na lingi na bongo te mungongo ni ko pese kanda akoma ko 6 kilo pamba ko 4 kilo mangala pamba ko saboter o pamba likamukeka keno so okinao likamukeka ka langage amabe tricheur moi salibanda azo languisa ina pour les moments akomi ko sepa na biloko ya libanda o sepa na ningo sakanela mutalibanda tricheur parmi ba tricheur mutalokota akomo kosa mingi eloko ya beteli osiko lobo obeta mususu lobe na kuna mususu kale même likambo na obeta ngo 3 fois soko tunia même lelo kona loba ino siko tunango après 2 heures de temps ayiba ngo susuti belelai très cher et cobiste le kuta akoma ko se justifier nyonso pour ayiba te o sala to comprendre été grand très cher et cobiste le kuta. Et ça qu'on comprend qui moto azo trechenga sans simba téléphone a konkoso mingi et satisfaction sexuelle wande kangi na tour na yo a koma na ba prostate so comme kana tour a sepelisa yo mukongo so comme kana tour a sepelisa yo hémorroïde
cancer, diabète, makulu. Malade nyonso bando yeli na moto. Obi misango wana poka sepeliso te. Poka satisfaire yo na mbeto te. Alors comment une éjaculation précoce? Ni bande la banda ta ko supporter moi mukie, mais suko banda suko supporter pour ma kanisine zana te. Aika beta pam papa po mona kaka simba kiyo. Yango toso bota bana kaka mobali muta éjacula yo éjacula te. Bolimbisanga. Moi na joaka bana nyoso bota bazwaka papa na bango bazwaka ote. Pona ni yo boaka ate. A tricher. A tricher. Chilanga baker. Kabelanga quelque. Soma comme na lobeza lokuta chilanga na sona kosi. Na lingio mingi. En fungolo miso. Soki babiloko o esala milayo. Parmi biloko na lobi a. On s'est retrouvé à Tanami Santo. Il y a des affaires très chères. Écobiste. Mutaba posanjoto. Professionnel. Oui. Alors comment soka kotika ou me la terre boaki. Et moi banda kotina niveau ko inviter ko molani na salon. Soko sengi rapport, alors comment ko ganga, comment ko silika pamba so sengi rapport sexuel. Okomole kisa, moi si mbatonda kate, moi si mbabwe mena bandela ban azaki bongo ta bando sala tout sepela. Mais comme soko ko réclamer soko lobi ki sepeli to tondité. Écobiste. Ntaba posanzoto. Traidor. Tous kabongo. Au moins que ça na biloko ebele oyo koki kosala pour découvrir qu'il va tromper yo. Et c'est encore aussi ma téléphone te oluka ba détective te. Yaya. Ce qui mutalingi yo. Pona clôturer. Tilanga baker. Pardon baker. Bétoile. Anniversaire nanga. Ezoya. Bétoile. Olinganga na sepelisa ko. Ata so linganga te tilanga ka baker. Mutu soka linga kao, ao trishote. Ozana patience ao yokao. Mungongo nao. Ebando sale lengi. Ebando pese kandate. Mutu soka linga ayo, ao trishote. Ozala patience ya kolukasa la tuyo. Yopu ozala osepela na rapport sexuel. Mutu soki ao linga yo. Akozala ako ao trishote. Soko sola na ya attention na inyo suiza pa na yo. Mutu soki o sola na ye. Mutu soka zo tricher ote. Abalo katelo mangala pa mpambate. Oza mute amunini na yo. Mutu soka zo tricher ote abano sanje ba code pamba téléphone na ite. Mutu soka zo tricher ote abano kima libanda te pa ke so libanda. Mutu soka zo tricher ote. Oza la ouvert na yo. O ouvert na yo. En paix sur affection. Pour ana posa na se sentir aimé. Au contraire, ma camionneuse dans le lobby a. Yo moko compléter. Azanani. Shiko babiloko nyonso biso basi toyeba ngo mo concentré. Obomi moto. Osali mobala mona lokwa neti ko yebite. Ata na simbi téléphone ote. Na yebi nangaki. Ata physiquement te. Ata na réseaux sociaux. Ki ozana bato mwasi mo boy na Kid, mwasi mo boy na Goma, mwasi mo ko boy na Poto, mwasi mo ko boy na États-Unis, ozo promettre babiloka busoba, ozo senge ba mitakala, ozo senge ba photo ezanga tina, ozo promettre babiloko ezanga tina, ozo kosa e, mozo kantia kozo kosa pe ngami, ngape na yebi nanga. Yango tala salanga boy. S'abonner na page nanga. Emilinga page, za mutema malamu. Emilinga page. Apuyenga. Na trop combattu. Yako travail na ONG nanga. Kota soit numéro nanga ya WhatsApp na kata page nanga. Okomilinga to soli makamno na kotio na page nanga to soli mamba ONG nanga soko lingo participer. Conseil na zawana. Mais moto sakanela te pose cher.
I love you. Que Dieu vous bénisse.